franchement, yo, osé grand. Je te jure. Sorry. Prophète de la nation. Aïe. Bokoto. Émission de Bino Boulinga Kalibanga. Banie. Maman, papa. Balobini. Bino bati bo mesana ko s'abonner massivement. Na site ne bino kitoko. JNZ News TV 1. Balobi site moko kitoko. Yo, moi, tika Lulendo, yo, moi, tika Muyibi, yo, tika Koshina, yo, tika Kindumba, yo, nalala kakabo, kaka nabanjelo kakabo, kakabo. Balobi biso nyusu na kati ya lola, nabanjelo, tukubandaka okende boyi. Nalala kakabo, kakabo, nabanjelo kakabo, kakabo. Nalobi na kati église, bino tout. Oyo bolingaka prophète de la nation na émission oyo libanga na bokasite ya bopikiki ya mwana mobali mbinga mwana mobali ya mbinga ye moko Zowawe la capitale ye moko Zowawe la capitale na bokasite moto nazo kosambela mingi soki amoninga kaka ayeswa Berthe Jonga, moto na nzambe. Allez, reçois, Chobi. Caméraman, Avimba, lokola bitaba boma. Allez, reçois, prophète de la nation. Aïe, Tonton TKM Kindinga. Tonton TKM. Prophète de la nation, c'est Sakiti. Yemoko, FM, Fanny Malonga. Balubi. Mission na bino libanga yango yeye na kuluba mingi te na yibisaki bino ngana za prophète na lubaka pe makambo esa isalamaka bana na nzambi buluba meni sika kuzali bato nyonso ngana sakula ipona bango bande kunanga na yibisa bino oyo tuna lubaki soki ngana tangi kombo na mission oyo lelo ba soki balubaki na famille na bino ko diplôme d'état te soki ngana tangi kombo na yo ba yo suis diplôme. Yango yo na pesi batu ba 60%. Na pesi batu ba 70%. Enis Poema 61% pour na lobaki na ina sakula ki na kati émission oyo mwana Johnny Poema mwana mama Maria Mbolama bango nde babote Enis bayi balobi prophète yulukolo salaki biso bolamu tokokanga posa te biso tokokanga santimate tokoka santimate bazuba allez reçois bana na nzambi il faut buyiba kuspesa po buzwa papa maman jeune frère yo fani zolanda prophète de la nation kema yeyo na yibisi bino bomoni ti lelo na freiner batu ya oyi baza batu ya nini ya technique boyebi ti naza koboya kopesa bino diplôme po nasali kaka mwa geste mokie na oyo napimisi botikala bino mitakala bobamona bino kisasa mobimba bino nde bato bozwi bosenganga pardon soki bosengi kaka pardon ba technique nazobwaka ko samedi dite même si vous allez yo tout ça vous la technique prophète de la nation ngaye yo moi tika Lulendo yo tika Muyibi yo tika Lukuta yo tika Koyiba na lola kakabo kaka na banjelu kakabo tokobina na yeske na lola kakabo kakabo nanga ya tukubina kana banjelu kakabo oya zanga luketu nzambi okumona ye oya zanga bibe prophète na lina mona soki mateyo nazo kupesa yo ezokota ezofanda ale pesa na mani kitoko Gradi Kalambai na yibisa ko zo diplôme d'état omoni ndeni nzambi asalelile mwana ale Kalambai mwana nana Kalambai Dorothée Kalambai naza kupesa prophétie pona bino tala shika nzambi afiote ngoma na yibisaki yo efuza na député Sédoise Cyprien na yo
Mado Ngoma na kata swed ngana lubaka pamba tena baka émission libanga soki na bwaki yo esikoza uzumuna kaka shime bani kaka ko vibrer kaka vibrer papo ozwi libanga bana na Nzambe prophète de la nation yeyo boyebi bozo tuna na zolandela male wanini bozoloba nalingi kubala te kubala zanango bino buyebi te kubala mwasi ndakwe esenga mbongo bie ngana liaka nanga malewa nzaki prophète bozomona ndina za kodore Nzambi nazana ba faswe beli ya kodore Nzambi mutu moko ayibisinga lobi prophète malobulu baki wana eswaki ngana mutema nga babala ngate me mubali nanga za kunyokola ngana kati ya ndako na yibisa kibino ngamtu na pesa kibarisi bwa kutia kitembi me naza kubandira ka pole libala yo libala yo libala yo libala yo batu misusu babala bango batikala na mbombo ndambwe lelo bakoma kufanya na ndakwe mibali bakima bangwe batu misusu babala bango bapesaka mbombo nyonso kati lelo bakoma bandumba basundani ndakwe yo ozengra je te jure sorry mais c'est bino prophète de la nation azali toujours ngai prophète de la nation lokula na kufite na mission libanga oyo nzambe pambolela nga mwana mwasi oyo kaka ndenge naza koloba na yo la reine ya bayaka Ornella Nzambe mwasa mwendo Ornella Lobakwa la reine ya bayaka balibo banda komesa na kubenge la reine ya bayaka mama omoni kaka ndenge ozokende wana namona ka ndenge Nzambe azokupesa mobali moko bien tunanga zokota wapi na basoko wana prophète mutalobi alors bana na Nzambe kutanga na fieza malamu bandeko buyibinga nazanga l'écran natanga na mingi te naza kutambula kuta bana moko ya bike baza kusolola na François na bana te bana yibazela na ba pièce na kima na bango pour que na kote na kusoba na bango te bana kusala débat babiloko bango babanda kutsala bandeko ne pousseni un pas ne pousseni deux pas yaya suka di solo bokoyoka makambo ezali yaya naza kumona mbala moko na bimisa Bible invoque moi Jérémie 33:3 balobi awa esika bakombo batu bakukota lola bakombo batu Nzambe aza kupambola bakombo batu Nzambe aza kumatisa likolo bana na Nzambe naza kumona mbala moko na Afrique du Sud mutu Nzambe aza kusalela mikolo yo poison kaska sirika balobi Nzambe azotombola yo na kati Afrique du Sud bibika ka numéro oyo 89 wanzo kumona poison kaska sirika balobi yo nde makamu na kati Afrique du Sud sokonga prophète na sakola lipona yo te Cédric Nsiala na kati Afrique du Sud ozomona makamu Nzambe aza kusalela yo kukanga tala Nzambe akokaka te kukanga sentiment Nzambe soki abamboli yo pe yiba kupesa na lobali pwana yo ofandi awa na kisaso kemi na 5000 pona yo lelo yewana na Afrique du Sud yeba kuseme pona Nzambe Nzambe boss Ronald sécurité sociale ofandi na France o souffrir o kembe makasi pona covid na ebisio nga prophète na kusambela pona yo tamba fungoli yo mteliboso yaki kisasa dites amen oyo prophète naza kumona lisusu ndenge baza kumatiso lisusu boss kona na sécurité sociale Nzambi yango wana bana na Nzambi bibliko yo na simbi bibliko za pamba te Carlos Malunga
Carlos Mulungo balobi nzambe amona yo na Euro Fashion na kati ya Belgique bana nzambi kaka tangu bana ni mikia basi babanda kusala discussion ba yimba bukushika ngene zileke papa babandi na vacation hello yo nani hello ngakomuna hello ngakomuna papa nkema hello asala kuna ote papa tu pension mbote bonjour ngapela lubi bonjour na bino na fanda kaka bibana baza kutuna na français papa tu peux m'expliquer non génie aza jeune garçon to moto yo akangi jeune bana wana de baba banda kusala kaka na français yamwa po batuna na papa génie un génie aza jeune garçon to jeune fille to moto akangi jeune bande ku bande na bande ku tambola na bande ku kabu moni naza kutoka naza kuyibisa bino prophète aza kutoka naza kuzanga ta papier mouchoir pour prophète pa musaka ta mutoke yaya bipe kaka Jérémie 33 na mona ke Matthieu za kukota na mona ke Matthieu za kufanga yaya mbala moko na yoka kaka buyi bani bazui ko insister ka baza ko insister na bite génie mbala moko na bia bana kuzama yelete un génie bien vous a kutuna wana bumona gaita za Merkel Génie Lopez yewanande yenda dimisi mo génie bana mbala moko sika bazali ba bien papa zali ki senga tawe ya benga ki senga na sa de bololo na mindimi nanga na sa ki senga te na sa bololo po ba ya kutuna na un génie bon bino moko ba bufanda na France bino moko ba bufanda na Europe oye yebi génie eza nini bipenga na limelona luba papa uza bolole génie la kisi boye landini mabasi motema nasi mabasi na yibisa ki bino na États-Unis sika kuzali na kusambila pona bino na sambila ki pona bino mais tala nzambe tanga za kusali bino foko ndime Congolais asali super marché na kati États-Unis landini mabasi komba supermarché africaine landra komba supermarché yangwa na lubebe en anglais africani landre papa soki na lubi mabe bipenga kaka na komango na la kisaberte chonga mutai baka anglais na meka kuloba ngo bien bana nzambi na yibisi bino mutu ayibi génie abipenga kaka na numero 1 yebisa nga génie ezabui ponga na yebisi génie na yoka kango ba baka Génie Lopez un américain génie na yibite sokaza génie oyo beba benga mo pe génie jonga oyo génie yango bon na réponse na pesa ki bango yango bino bato boyibi bubenga limbala za ku continuer kaka libanga biso libanga David di love iyo na linga uboko mingi na lingala David di love ngala lubaka David basi zomi na kati ya Paris yeswa naza kumona musala za kusala nzambe za kufuta yo mbongo bien nazo mona ka kondike zo koka na yote naza kusambela pona yo di love na kati ya Paris nzambi ale plomwe musala na pesa musala mususa bien nazo kumona oyize misho libanga ya nzambe za kumona yo Paul le financier papa nzambi tanga za kupeso za la financier yeba pe ko financer musala nzambi tala mutei prophète de la nation naza kutoka maya kumeli zalite papier mouchoir zalite mais yo nzambi ndenge naza buyi naza kuzama na mai ndenge naza buluba mais Paul le financier omoli nature eza kusuka kaka wana kaka na kati ya ndako yo kaka ndenge nazawa na sali yo kaka mais naza kuluka linete ya bien o izana bluetooth izana fond rouge pour na mona besi kuzali na kati kuna na France na mona bino nyonso bato buza ku soutenir l'émission libanga oncle Eros Kalo nzambi amone bino kuna na kati ya Londres amone bino na kati ya Londres
Papi Ambozo. Papi Ambozo. Nzambi amona bino. Nzambi amona. Nzambi apambulela ngai Ange Lukoki en direct na États-Unis. Tili luna no bengi ngate olu baba posa olingi Nzambi asalelo. Papa, mama ngana pesa ka posa na hivi kupesa posa na basali ya Nzambi. Na Nzambi nakapona Natasha Kayembe na kati ya mboko nini au na mboko Canada. Nzambi pesi alongwe Canada aye awa na Kishasa ye kubala mubali na dodoka loto. Tela degra li pamboli asa kumeme lisusu na Canada ayibite me Natasha Kayembe. Reçois bana mapasa. Reçois bana mapasa. Yo mwana tika muibi yo mwana tika kindoki yo tika kushina yo tika kindoki na lola kakapo kaka na banjalo kakapo kakapo tukukota kakapo ina lola oya zangi luketu oya zangi base akomona Nzambi te bana bibusa boni massivement na site ne bino kitoko JN News bosa boni TVN yaya Nzambi aza kupambola Nzambi aza kupambola Nzambi aza kupambola Nzambi kokisa posa ya mwana yo kokisa posa ya tato yo nilito mubali ya meje na kata Lyon Nzambi aza kupesa yo posa na posa kaka 4 personnes bu pipi na bona ngaba pepele mais yo peso ki omoni na 4 personnes omoni ku pipe. Moi je suis Jérémie 33 info moi ngamo lo benga yo Nzambi apambola DJ Mayas na kati ya Clément binois Clément eza kombo mutu to kombo ya baba na woni papa commune et communauté na zone boza na zone nini neti ngabwi nazalaka na zone ya Bumbu Berthe Jonga azalaka na zone ya Bandar biso baka conseil di zone Nzambi aza kupambola papi bana na Nzambi naza kuloba wa motimi za kupesa na kentu naza kuzanga mai na pape mouchoir naza kuzanga linete ya bluetooth naza kuzanga linete info rouge pona mone bino balibenga de bino nyonso ndenge zaleli na yiba ba konti ne bino nini oyo buza kusalela pobo yiba kusunga prophète de la nation bana Nzambi na yibisa bino lisusu mukolo mususu naza kutambula na nzila na uti na kaka bitambula na ngala uti bitambula tamu naza kuzonga bana Nzambi na komi na ndaku boyi na fandi kufandi ne fandi kaka boyi na tuna mwasi na ngai ulambi ni yona lambi te mwana na nga uti mbangu na libane mubali akota kana wese takoti boye bibiso na kati ya Kishasa ba wese mususu nane koma na mo developer te ya mandalala bandeko mwana koti nzoka uti ko mbele diamba akota boyi bandeko à suivre yaya wana naza kumona Nzambi aza kupambola papi Firenze na Irland Nzambi apambolela ngai DJ Caps na kata Toulouse Nzambi apambolela ngai Lado mapanzani Lado mapanzani na kata Toulouse Nzambi apambolela ngai yo Nzambi miswali bange Blanchard le professeur de Toulouse na Lyon Nzambi apambolela ngai yo yemoko Yannick Koulete asanga batu wala balubi soda moko ya propre soda ya mbishi Nzambi apambolela ngai yo ngai TH Chitenge Nzambi apambolela ngai puko Mumbaya Nzambi apambolela yo na poso za nango mejelokwa mama ya divine eleke
balobi la reine ya bangala, la reine ya bamongo, yomoko mejelokwa. Yaya, nasilisila bino bisolo, mwana koti toilette. Mwana koti toilette, biso wa kisasa, ba toilette mususu eza na mandalala. Yaya, mwana esika kotaki, olia bimisa kaka, milingeza kubima. Ndako mandalala bani kusika. Yaya babele biso kwa voisin, wese ne bino za kusika. Yaya na kende kaka na sopa kama mana wese, natela mwana za kubima boy. Ah, peur. Boniko. Yo sopela mama ya ebiteke wana lokwana lelo hotela lemilinga ngonde zo bima. Yaya tela degré de sasa ndenge beba. Sandra Mbelu. Nzambe za kupesa ofisi États-Unis. Chantal Chango na ibisaki yo okozala mukila te okozala la tête. La voix finira Marie-Claire Chango. Yo oyo natangi yo te lelo. Yebaka nanu pipete nanu yebi kusemete po na Nzambe. Yo moi tika lulendo yo tika muyibi yo tika lokoso yo nalola kakabo kaka nabanjalo kakabo kakabo balobi bo s'abonner massivement na kata site kitoko JNZ News TV 1 JNZ News TV 1 beaucoup d'informations nyonso ya prophète de la nation Kema. Bye na yomoko Zoa la capitale. Bye. Love you. Priska Silutoni. As Antaria. Je ne soyez la bienvenue. Yaya. S'abonner. Ciao.